Marcelo aza nganga nzambe aza likolo ya milimo. Nzambe adota ye puissance oyo ezodomine voir même esprit démon. Nguya moko te kowuta na cimetière ekoya kointercale mosala nzambe esalama te. Nguya moko te kowuta na kunda soit disant ya Wemba ekoya ebetisa mbula mpo activité wana esimba te. C'est faux et archi faux. Bato basepela obe basepela te, Bible elobi kosepelisa bato te. Mais lolo esepelaki na baâme oyo baza sauve basepelaki. En d'autres termes, tokoloba mbula ezalaki ya bénédiction. Mais pour la bénédiction, en plus toa mpe na saison de pluie. Hein? Bakendaki kolouer libanda ya stade, eza na kati ya stade, libanda ya polele. Soyebisanga soki ezalaki ya couvrir, ata mbula ebetaki ngo asalama te. Ngai esala. Ngo asalama kaka te. Olelisa peuple congolais mobimba mpona likambo ya Papa Wemba, po comprendre ke biso te moto tosalaka bato, bino mpe te moto bosalaka bato. Et puis Nzambe adépendaka na prière na bino te. Nzambe mpe asalaka bino te mpo bobongamisa bato, mais Nzambe asala bino booriente peuple na ye esika oyo il faut bakomela. Mais lelo bolongola mateya ya kosunga peuple, peuple de Dieu. Lelo botia futilité, botia kistar, bolongola Nzambe, nkombo ya Nzambe na bolongola ela nkombo ya Nzambe, bolongola griffe wana, bomibamba trop bagriffe na bino. Lelo bandimi bakoma oya na baeglise, baoloba Nzambe akingandi, bakoma oloba Nzambe pasteur Kingandi bikisanga, sans ke bayeba banzambe nini oyo bino bosambelaka. Oui, pasteur Marcelo, mwana Satan azalaka te, mpo Satan asala motu te, Nzambe nde asala motu. Mais na asire biso toza na matonge, lobi obetisisi biso mbula oyo tokanaki te, tobimi toke koteka te likolo ya mbula oyo oyobetisa. Elobi lobi oyaki oteya ana matonge, ezali journée na oyo ya suka ya kilti. Est ce que ndenge oza wana na ndako ocomprendre te ke Nzambe a Nzambe? Esprit ya Wemba, tondobela Wemba ye moko te comme individu, alobelaki na Wemba comme esprit, état mobimba oyo ezalaki impliqué na génération moko boye. Et génération wana mpe, à vrai dire, eza génération babebaki, génération oyo baimpoli, génération bandaki kobude bato, génération oyo bagayere zéro, bakotiaki mbongo na elamba, basomba mapango te. Alataka kaka mais ashe bango na Matonge, alataka kaka ashe bango na Kasavubu, alataka kaka mais se bango na Kalamu. Comprendre esprit Wemba. So tolobi vérité, à part biloko babotolaka na temps affaire ngulu, Wemba tiki nini ya Kongo atake sapeur? Lelo tokende na nini, na esika mo tokende découvrir ba œuvre Wemba eza wana. Nayebi te, bapropos na yo ezo engage kaka yo, nga na Eza te. Tokende te esika mona mausolée mo toluka ba œuvre Wemba tikaki sapeur na Congo. No maison na biyema nini Wemba tikaki na Congo? Maison nini oyo tobanda kotala to ata bilamba Wemba alataka na ba année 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 année, banda film ya La vie est belle? Il fallait bilamba na batiango quelque part to ya kotala yango. Bilamba ya Michael Jackson ti ezokotisa mbongo na famille na ye. Bon, yebisa biso na mpongo awa elamba nini ayebaka vérité, apesi vérité mokongo. Bible aza dignité mpona royaume. Solution nini botrouve mpona ye? Solution etikali ye na Nzambe na ye. Le jour akozala zwi conscience na ye, atiango en place, abi Nzambe nazongeli yo, Nzambe akoboya ete oyamba ye. Le jour akozongela conseiller ye. Mais toujours azangi baconseiller, bapesaki baconseiller na privé, na privé bapesaki baconseil na course, azwaka baconseil ti biso toyebisaki baconseil ezongela Nzambe obandaka na ye na bomwana. Nzambe obandaka na ye wana ezali yo oza na lelo te. Nzambe baseri ozalaka na ye wana, Nzambe akolukaki na baretraite, Nzambe akotangelaka babible, atikalaka le même hier, aujourd'hui, éternellement. Monene na yo akozwa mbongo na ombe mituko soki bandako na États-Unis eleki bonzambe te. Na monene abiso bozongeli ngai, nazongela bino. Ekipe tai te, ekipe kombo te, eya na problème ya renommée te. Soki ozongeli ataki âme azongela ezalaki, tomonaki ye moko ayelaki biso likambo ya brakatabra, ayebisi biso eza la bénédiction parle, la bénédiction parle. Tofouille bien baécriture, abrakatabra etikala koexiste te. Quelque soit na badéfinition ya bamot. Hébraïque etikala koexiste te. Abracadabra eza na bato basalaka bamonde kabbalistique. Ça veut dire na kabbale juif aussi existaka. Après ça va kosala baincantation na bango et pour que baconfirme incantation eza oui et amen ou eza ainsi nde basilisa na soki balobi abracadabra. Mais tomonaki prophète wana azoyebisa bandimi loba abracadabra. En vrai dire, tocomprendre ke banda koinitie bango bie kokotisa bango na kati ya culte oyo abanda kosala. E na culte na ye, et pour ke azala agréé na culte wana, il faut amema bamembre bakende na bango ensemble. Mais lelo eza te bainitie mbala moko na kati ya prière, na kati ya culte bazoinitie bino indirectement sans ke boyeba. La deuxième lignée, c'est la lignée ancestrale. Dans nos églises, tellement on nous a enseigné des choses. Et des choses qu'on nous a enseignées telles que nous devons briser des liens. Nous devons nous déconnecter de la famille. Écoute-moi, il y a des choses à briser et des choses à ne pas briser. Je parle aux aigles comme un prophète. Je parle aux aigles comme un prophète. Dans la dimension de la spiritualité, toute personne qui n'est pas liée à sa lignée ancestrale, c'est un bâtard spirituel. Et ses prières embrouillent l'atmosphère. Baprière nyonso oyo eza mélange te na bokoko, eza baprière, eza baprière bâtard. Eza balangage ya frère na biso Jérémie prophète. Pour que Nzambe ayoko bien, faut akuta na kati ya ligne ya bokoko. Nde ake kose référer le Dieu d'Abraham. Abraham azalaki koko ya Moïse. Ntango azobenga Moïse, azorappeler Moïse Abraham. Nde en tant que ngai chrétien ou bien 11 ya église, en dehors 11 kozala sentinelle, ndenge Bible elobi, batuni sentinelle: omoni nini? C'est que sentinelle faut adétailler biloko ya monaki. E sentinelle akoki kodétailler te so alalaki pongi. Zoka Bible eza na deux verbes ezotambusa Bible: verbe avoir et verbe entendre. Omona Apocalypse azobaba bi: je vis, j'ai entendu, je vis, j'ai entendu. Comprendre? Nde mpe Bible ezocontinue. Nde tocontinue koyebisa ndeko na biso oyo, toyebisa ye vérité ke biloko azomema biso na bokoko, c'est là où alingi akotisa biso bonganga na kati ya église. Kabbale juif elingi okota na kati ya église, biloko ya monde kabbalistique baye bakotisa yango na kati ya église. Église ya Nouveau Testament eza na besoin bokoko te. Église ya Nouveau Testament eza na besoin Abraham mpe te, to na besoin na ye te. Église eza na mposa nini? Église eza na besoin ya Yesu ye moko. Totala biso eloko moko ya parler langue awa, fo koambeli parler langue abebi Yesu: eli eli lama sabatani, akota na kati ya langue. C'est un langage prophétique, il faut ezala mélanger na langue. Langue nyonso Saint Esprit apesaka, Saint Esprit apesaka langue nyonso te, c'est faux. Moto apesi badon, c'est le Saint Esprit. Yesu akitaki na lieu inférieur, ntango azobima, récupérer biso comme bacaptif, et l'un comme apôtre, l'un comme pasteur, les autres comme évangéliste. Ezalaki badon Saint Esprit qui adopté église na ye. So yebisanga, en dehors ya Saint Esprit, don nini Saint Esprit oyo Saint Esprit apesi te oyo il fallait église utiliser? C'est qu'il faut tosala retour, recours te, mais retour na bokoko. C'est bokoko oza na biloko kopesa biso. Abi biloko nyonso te babenganaka, bachasaka te, bapase bate biso mabe. Biloko nyonso te tokolongola, tokolongola nini te oyo tokolongola obe nini tokotika? Il y a deux dimensions dans le parler en langue. Il y a des langues que le Saint-Esprit nous donne. Il y a aussi une dimension supérieure que j'appelle la combinaison de mots de pouvoir. Talita Kumi, c'est une combinaison. Eloi, Eloi, lama shabatani, c'est une combinaison de mots de pouvoir. Il a combiné. Bienvenue sur HDD Solution TV. Bonjour, bonsoir. Na ba internet nyonso et puis na ba abonné tout ya HDD Solution TV. Merci lisusu, toye lisusu na numéro ya sika, la vérité libère. Nous voulons juste parler de l'Éternel. Tomeka kolobela ba vérité ko libérer, ko kangola bana Nzambe. Merci beaucoup na bato tout balandaka biso, basoutenir chaîne na biso HDD Solution TV. Merci na Christian Ngangu le boss atika chaîne ote. Merci à mon vieux Simon Malila, merci à Jackson Kapita, merci à tout le monde, merci à GKM Naboto, merci à tout le monde. Nous avons notre invité. Tolingi todévelopper na ye, tomeka partager na ye de la part du Seigneur, tomeka kosolola lisusu. Balobi sa Nzambe mobulu. Donc lelo HDD Solution nga beta lisolo, mwa lisolo lisusu na Nzambe. Tomeka kokumisa kombo ya Nzambe, et puis toloba bavérité ezokanga bana na Nzambe, oyo ezosalaka bana na Nzambe bakende liboso te. Sans plus tarder, si je suis même langage avec mon réalisateur, le réalisateur le plus jeune, le plus beau, le plus naturel, Randy Dikambi, afongola déjà pour toyamba notre invité. Bonjour, l'homme de Dieu. Bonjour. Boni santé? L'homme de Dieu, bandela sous présentation. Nasi toyamba yo na HDD Solution TV, mais tolingo bandela sous présentation mpona bato peut-être nanu bayoka yo te, bakoka susu koyoka yo. Rama, kombo na ngai mingi obengaka ngai Général David. Naza pasteur na église Mayo, eza dirigé par prophète Guy Mopito Alesa. Naza aussi coordonnateur ya communauté na biso. Donc Général David, musicien, chantre de l'Éternel. Ok, merci beaucoup na opportunité opesi biso lelo. To remarquaki eloko moko mikolo oyo na bainstagram na yo, bafacebook na yo, sur WhatsApp na yo, sujet biso tozwa comme sujet, toyebi te. Tolingi omeka koexpliquer biso eloko ozokoma trop et puis ozomeka kodévelopper mwa trop sur Facebook, bokoko kati na na église. Na église. Place wana eyambrie biso mwa ndambo. Tolingi toyeba, bokoko kati na église, ozolinga otransmettre nini ou soit tozoluka omeka kocorriger nini? Bon, le problème ya oyo nakutaki, nalandaki, nafandi nde nazalaki surpris na chaque séminaire moko esalamaka na Kinshasa awa. Nakozala nakoboma te, eza anuka. Eyelaka biso basurprise ebele. Basurprise yango ezalaka mingimingi ezodévier évangile, ezodévier génération moko ezoya. Il fallait génération wana bazala nourri na parole ya bien, mais bazala nourri na faux enseignement ya bafaux prophète oyo bazoyela biso ebele. Na cité nkombo ya prophète Joel te, mais na cité nkombo ya séminaire wana, activité wana esalamaka chaque année. Mikolo elekaki, tomonaki ye moko ayelaki biso likambo ya brakatabra. Ayebisi biso eza la bénédiction parler, la bénédiction parler. Tofouiller bien baécriture, abrakatabra etikala koexiste te. Quelque chose na badéfinition ya bamot hébraïque etikala koexiste te. Abrakatabra eza na bato basalaka bamonde kabbalistique. Ça veut dire na kabbale juif aussi existaka. Après ça va kosala baincantation na bango, et pour que baconfirme incantation eza oui et amen, ou eza ainsi nde basilisa na soki balobi abrakatabra. Mais tomonaki prophète wana azoyisa bandimi loba abrakatabra. En vrai dire, tocomprendre ke banda koinitier bango bien, kokotisa bango na kati ya culte oyo banda kosala. Et na culte na ye, et pour ke azala agréé na culte wana, il faut amema bamembre, bakende na bango ensemble. Mais lelo eza te bainitier mbala moko na kati ya prière, na kati ya culte. Bazoinitier bino indirectement sans ke boyeba. Nde lelo ezali, toza mpe surpris te na yango. Nde nayebisaka bato, Bible se prévoyaka déjà tout: bafaux prophète bakoya, bafaux miracle ekosalama, baprophétie mensongère. Et nde petit à petit na année oyo 2024, toyei komona lisusu bayeli biso prophète moko, Jérémie Zika kazi soki kazi. Nde Jérémie aye koteya biso likambo ya bokoko. Et moto nyonso soki pour que aprier bien, faut azala na lignée ya bokoko na ye, et pour que prière na ezala exaucé. Là toyei kovérifier baécriture, tokuti yango te. Pendant que le Dieu est jaloux. Na pendant que Nzambe aza na jaloux. Ye te. Mais comment tokomélanger Nzambe na bokoko? La deuxième lignée, c'est la lignée ancestrale. Dans nos églises, tellement on nous a enseigné des choses. Et des choses qu'on nous a enseignées telles que nous devons briser des liens. Nous devons nous déconnecter de la famille. Écoute-moi, il y a des choses à briser et des choses à ne pas briser. Je parle aux aigles comme un prophète. Je parle aux aigles comme un prophète. Dans la dimension de la spiritualité, toute personne qui n'est pas liée à sa lignée ancestrale, c'est un bâtard spirituel. Et ses prières embrouillent l'atmosphère. Baprière nyonso oyo eza mélange te na bokoko, eza baprière, eza baprière bâtard. Eza balangage ya frère na biso Jérémie prophète. Pour que Nzambe ayoko bien, faut akuta na kati ya lignée ya bokoko. Nde ake kose référer le Dieu d'Abraham. C'est-à-dire Abraham azalaki koko ya Moïse. Ntango azobenga Moïse, azorappeler Moïse Abraham. Nde en tant que ngai chrétien ou bien ange ya église, en dehors ange kozala sentinelle, ndenge Bible elobi, batuni sentinelle: omoni nini? C'est que sentinelle faut adétailler biloko ya monaki. Et sentinelle akoki kodétailler te so alalaki pongi. Yoka, Bible eza na deux verbes ezotambusa Bible: verbe avoir et verbe entendre. Omona Apocalypse azobaba bi: je vis, j'ai entendu, je vis, j'ai entendu. Comprendre? Nde mpe Bible ezocontinue, nde tocontinue koyebisa ndeko na biso oyo, toyebisa ye vérité ke biloko azomema biso na bokoko, c'est là où alingi akotisa biso bonganga na kati église. Kabbale juif elingi okota na kati ya église, biloko ya monde kabbalistique baye bakotisa yango na kati église. Église ya Nouveau Testament eza na besoin bokoko te. Église ya Nouveau Testament eza na besoin Abraham mpe te, to na besoin na ye te. Église eza na posa nini? Église eza na besoin ya Yesu ye moko. Hébreu 1, na nzela bapapa na biso, ntango ya kala alobaka na biso na nzela bapapa na biso, alobaka na biso na nzela Abraham. Mais na temps de la fin oyo toza sikoyo, aloba biso na nzela Fils. Ça veut dire, na temps de la fin, toza na besoin de Jésus, toza na besoin bokoko te. Et bajeune serviteur nyonso bakoti na ligne ya bokoko, ça veut dire baza koinitier bino sans le savoir. Nalobelaka bato, bandeko wana baa na génération moko ezolanda bango. E soki basentinelle bakotelema te pour ke baloba ndenge kozala. Mais lelo so totala babêtise ebele, babiloko ebele ezoembrouiller bachrétien, eza beaucoup plus, eza basé mpe efandi na prophétie. Bato tellement baza na mposa prophétie, baza na mposa Nzambe aloba, bakomoluka bakotisa babiloko moko ekoki koembrouiller bana Nzambe. Jérémie 14 14 alobi boye: napesa bango ordre te ya koloba, nga mpe nabenga bango te bafaux prophète oyo baoprophétise baprophétie mensongère. Matthieu 24 verset 11: ils s'élèveront de faux prophètes, ils séduiront beaucoup de gens. Lelo tout le monde aposa balobela ye nini edérange ye, nini osalameli, olobi mobali aza na ye, ese obali obe obali te, nzela koti, eske osimba oyo esimba te. Bible se prévoit tout. Voici les miracles qui accompagneront à ceux qui ont cru à mon nom. Ça veut dire, prophète abenga le démon te, ils chasseront les démons. Condition: ndima Yesu na vie na yo, libala ya déjà possible. Ndima Yesu na vie na yo, réussite ya vie eza possible. Ndima Yesu na vie na yo, nyonso eza possible. Na croix, Yesu alobaki: tout est accompli. Maintenant, l'homme de Dieu, na kati oyo te, ndenge yo comprendre bokoko kati na Nzambe, nayebi te bokoko bango baolobela eza bokoko neti biso boye bacongolais, faut tozonga mpe na bokoko ya biso, bien faut tozonga na bokoko oyo ya bakoko baza considéré comme ya Bible? En vrai dire, ce qu'il faut, bakozonga baconsulte papa Kusu oyo bakoma na nini na bango, vutuka. Ça veut dire baosenga tovutuka na bokoko, tozonga na bokoko ya Kimbangu, Kimpavita. Nous les chrétiens, tokozongela Kimbangu te, parce que à vrai dire, na kimbanguisme, religion kimbanguisme, basalelaka christianisme Christ te. Kimbangu eza religion kimbanguisme mobimba okusu asalelaka, comprendre? Et nous, nous sommes des chrétiens, tokomélange te. Tozwa bokoko na biso, tozongisa yango. Pourquoi? Ntango balobisaki Moïse, Dieu d'Abraham, Abraham a traité alliance na Nzambe, ayebisi ye, voire même badescendant na yo bakokoti na kati alliance oyo osali. Le jour Abraham azolela na Genèse 15, alobi boye: mon âge est déjà avancé, moto naza na ye oyo akohériter bozwi na ngai eza kaka Eliezer, na mwana te oyo akozwa bozwi oyo nga mbula ese epusani. Nzambe abisaki ye nini? Abi aa mwana akouta na bafruit ya baentrailles na yo, ye nde akozwa héritage. Nde wana postérité. Le jour oyo Nzambe azoyebisa Abraham ke Ismaël nakosala une grande nation, mais Isaac nakozala postérité propre. Postérité kozala banani? Y compris bamoïse baa na kati. Le jour Nzambe azobenga Moïse, abe nakoyebisa bango nini? Kende, natindi nga ayebisi bango le Dieu d'Abraham. Mpo nakoyebisa bango nini? Alliance Abraham atraitaka na ngai, bozalaka na confiance ya Abraham, nga moto nabengi yo. Ça veut dire, le Dieu d'Abraham moto abengi yo. Bon, bokoko biso tokozonga. Ngai oyo naoloba awa, mama aboti papa, aboti papa, mama na nga andoki, achef coutumier, akotaka na mai pendant 4 heures du temps. Awa babino bambisi, papa aboti papa na ngai, chef coutumier na Kimpangu. Soki faut ozonga na Soki tozonga na bokoko, récupéré bonganga wana. Na Nzambe. Nga nauti na kimbangiste, naleka voir même na Libuda Congo. Là-bas, sorcellerie eza bokoko. Kindoki ya bokoko ya mabe te, mais faut barecadre, eliaka bato te. C'est pour cela komona langage, langage bandoko na biso bakanga na bakala. Ngai na ndoki eliaka bato te, nga nabatelaka nde bino. Kindoki ebatelaka motu te. Yesu abi: sans moi, vous ne pouvez rien faire. Soki Nzambe abateli te, nde na obatela? Comment? Soki Nzambe abateli te, na obatela? Ntango azo biso tosala retour na bokoko, Mobutu kutu na se rappelle encore, Mobutu kutu abaka tozongela authenticité. Ça veut dire tosala retour te, mais tosala recours. Recours, ça veut na recours to na biloko ya bien tokozwa, to na biloko mabe tokotika mpe. Osikisanga moke. Ça veut dire ena biloko mosusu tokosala, tokozwa biloko mosusu tokotika oyo eza recours. Mais soki tosali retour, na retour faut torécupérer tout oyo eza ya bokoko, y compris sorcellerie ya bokoko, faut torécupérer yango. Donc ekoma na normal. Sikoyo esika pasteur aza ndoki. Mais oui. Diaconesse ndoki. Eh, mpo nzambe ayoka ye, faut azongela bokoko. Pasteur Jérémie, en fait Jérémie Zika, soki Zika sikoyo mbrie église, mokolo ya Bible azalaka te, moto abanda mpe église, moto abiso awa azalaka te. Et nous, comme les sentinelles, toboyi bokoko eleka. En tant que génération oyo eya na badoyen nango, ndeti ngai, membre ya église ya Corps de Christ, enseignement bokoko ekoleka te. Awa totala biso eloko moko ya parler langue awa, faut koambeli parler langue ababi Yesu eli eli na basabatani, akota na kati ya langue. C'est un langage prophétique, il faut ezala mélanger na langue. Langue nyonso Saint Esprit apesaka, Saint Esprit apesaka langue nyonso te, c'est faux. Moto apesi badon, c'est le Saint Esprit. Yesu akitaki na lieu inférieur, ntango azobima, récupérer biso comme bacaptif, et l'un comme apôtre, l'un comme pasteur, les autres comme évangéliste. Ezalaki badon Saint Esprit qui adopté église na ye. So yebisanga, en dehors ya Saint Esprit, don nini Saint Esprit oyo Saint Esprit apesi te, oyo il fallait église utiliser? C'est qu'il faut tout ça, la retour, recours te, mais retour na bokoko. Hein? C'est bokoko oza na biloko kopesa biso. Abi biloko nyonso te babenganaka, bachasaka te, bapase bate biso mabe. Biloko nyonso te tokolongola, tokolongola nini te oyo tokolongola obe nini tokotika? Il y a deux dimensions dans le parler en langue. Il y a des langues que le Saint-Esprit nous donne. Il y a aussi une dimension supérieure que j'appelle la combinaison de mots de pouvoir. Talita Kumi, c'est une combinaison. Eloi, Eloi, lama sabachthani, c'est une combinaison de mots de pouvoir. Il a combiné. C'est là où tout le monde dit pasteur. Moto aodina na mai ntango abima comme une nouvelle créature. Nouvelle créature. Mais na les nini choses okotika anciennes nango? Sont passées, tout est devenu nouvelle. Ça veut dire bokoko kati na biso. Lia makila oyo. Tika na mai. Elongwe. Yesu alobi na ye kokabola mwana mwasi na mama na ye. Eza langage biblique. C'est pour cela Bible eza langage, il faut ezala interpréter. Alingi lobi notre terme nini? Na ye kokabola mutu na coutume na bango. E banda ko étouffer bango. Le jour Gédéon, Nzambe abengi ye. Gédéon, Nzambe abisi avant que nous battre bamande comme un seul homme. Zonga na ndako ya tata na bino. Obuka autel oyo eza na ndako na biso. Avant dit freinage ya ba Gédéon ezalaki na ndako na bango bokoko. Ezalaki dieu de Baal. Comprends? Si bango progresser te, ezalaka nango libanda te, ezalaki bokoko ezali na ndako na bango. Et pour akende vaincre, akende longa esika na bitumba, ezalaki d'abord faut banda kosa bokoko. So, yo oyo koyebisa biso to rebâtir encore autel wana ya bokoko oyo tobukaka avant wana, oyo bapase bateyaka biso avant nom de Jésus, tobuka yango biso, to rebâtir bokoko pour que prière na biso ezala exaucé? Non. Eza baerreur, hein? Eza baerreur. Nayoki olobi lisolo ya parler langue. Naleka une fois na église mo, nayoki baotangisa en langue. Oyo eza kindoki. Comment okoki koparler langue? Kindoki wana, kindoki wana ya bonzambe te. Le jour bafandaka na chambre haute, yebisanga professeur nini nayaka koteya bango nde bakoloba langue. Na Acte des Apôtres 2, subitement na chambre haute boye va beti mopepe e moto moto surtout va parler en langue. So langue wango, professeur azalaki nani? Parce ya bango professeur na bango aza pasteur na bango moko boye, loba le re ra ba sa me re ba bo. C'est pour cela omoni génération oyo bazocopier trop langue moko ezorene mikolo breza ya mabraza. Donc oyo balobaki kuna na église wana, balobaki so na église oyo, oyo basusu bafrère moko azoloba yango boye na deux frère moko ainterpréter nzemba Michel Bakenda, azoloba langue ndenge Michel Bakenda alobaka langue. Ye bazoloba yango ndenge wana. Est ce que eza langue? Soki ozoyemba nzembo wana, so okomi place wana, foka yo oyemba pa langue oyo ayembaki. Apôtre Paul, mbongo mbongo et puis c'est lui l'apôtre bapaye, apôtre de l'église, azoloba boye. E mutu oyo akoloba langue, il faut interprète azala. Soki interprète aza te, faut akanga monoko na ye, parce que le Saint Esprit epesa badon voire même ya kointerpréter a langue. To na langue des hommes, na langue des anges. Na langue des hommes eza langue oyo esopanaka jour ya Pentecôte. Ça veut dire na langue des hommes ezalaki langue oyo partout bauta na batribu na bango, bazoyoka monoko ya mboka na bango. Mais langue des anges eza langue oyo tolobaka, moto azoyoka te, kaka moto oyo azoloba ye moko, ye nde moko nde azomisédifier, parce que apôtre Paul alobi abi oyo azoparler langue azomisédifier ye moko, mais oyo akoprophétiser azoédifier église. Prophétie oyo balobaki eza prophétie nga Nzambe abisi na biso boye te, c'est la parole. Nayebi te mpo na koleka étape oyo toza, première étape, mpona conseil mpona bandeko oyo mosusu bamonake bokoko mélange na makambo ya Nzambe eza na importance. Bandeko na ngai, bajeune serviteur, bajeune prophète, na invité bino, surtout bajeune prophète, nabengisi bino, boya boyolanda video oyo. Enseignement oyo euti obeta na bokoko awa na nuka awa, révélation moko te ekobimaka soki eza fondé te na écriture. Et chaque révélation prédicateur akopesa biso, il faut ezala fondé na baécriture, parce que notre notice eza parole ou la Bible. Et na kati ya parole et notice numéro 1 ou bien socle na biso, c'est Jésus-Christ. Yango omona ata na Galate 5 22, te bazoparler le fruit de l'esprit, c'est l'amour. Fruit oyo baparler au singulier, ça veut dire bando parler fruit moko nde fruit bando bota ba bienveillance, maîtrise de soi, tout tout tout. Ça veut dire Christ so akoti na kati na biso, akobotela biso nyonso oyo ezala kati na biso, akobota so miracle, akobota nyonso. Yango baki awa: voici les miracles qui accompagneront à ceux qui ont cru à Jésus-Christ. Sikoyo oyebisa ngai, enseignement oyo eza fondé te na baécriture, bokeba, bamercenaire esi bakoti na terrain, bokeba, bafaux prophète esi baye déjà, bokeba, bonganga esi ekoti. Etango bato babetelaki bino liseke na église, balati bataliti, bokanisa ezalaki bonzambe, obengaka au-delà ya révélation. Eloko ya te, révélation nyonso prédicateur apesa, il faut ezala basé na écriture. So eza basé na écriture te, ça veut dire euti pa Satana. Nde apôtre Paul abisi biso boye: biloko nga na te bino te, biloko na tika lobela bino te, ata ange auti likolo, boyoka ye te. Obi révélation nyonso oyo oyo baserviteur de Dieu bakopesa, faut eza basé na écriture. Mais oui. Tozomona na baéglise mosusu, neti nakendaki pa nakendaka nakendaka intervention moko na église moko, prophète abimisi jus, abi jus oyo oyo na banda kosalela yango depuis na Ngola, jus oyo ebikisa bato ya sida, esala boye, esala boye, longola bamalade, esala nini, nayebi te. Sikoyo na miniti oyo, tozo adorer jus ou bien tozo adorer Nzambe? Na terrain lelo, kaka na kati ya cadre ya nini, na terrain lelo tona bamaquiniste baza aye kointimider mpe bandimi ena ono eloko te, jus ena bonzambe te, mpe na bongaka te, a tellement trop men men sans saut, voleur au nom de Jésus. Imagine moto lokola moto ya sida avec jus esilisa sida. Akoya na 100 $, offrande, nazo intimider mondimi, abe abi jus osombela ngo obika. Qui t'a dit ça? Eloko nini yango moto akoya nango comme matériel oyo ekoleka puissance comme le nom de Jésus? Eloko nini moto akoya nango, mai, mungwa ou bien eloko nini oyo eleki le nom de Jésus na force? Oui, okozwa révélation huile, eza écrit na Bible, bakobela, bakobenga basie, bakoya koepose maboko mpe moto wana akobika, batie huile, bakowendre ye huile. Soki ozwi révélation mungwa la, nakotelemela te, mais soki eloko moko ekomi système na kati église, nautaki nango na Ngola, naye nango akita dike. Na Ngola ebikisi bato. Ah, besco bamen sanso na kati église, nayebi ke bolanda ngai mikolo, bebi ke na ennemi na bino, mais tokoyebisa bana Nzambe bakeba nde bino bobebisa les églises. Dernièrement namona pasteur na otanga komona pasteur Gédéon Ditanda azalaki menacé na Facebook, namoni na bamessage. Jeune prophète wana, nayebi ye, naza mpe ami na ye. Azokoma likambo ya bakabbale juif, baintronisation na kati ya monde kabbalistique, baincantation. Apôtre Ditanda mpo atelemelaki makambo ya bokoko. Boza elo te, nayebi kolanda ngai, to mpe ami na yo deya, tobandaki deya guerre yango na yo déjà. Eloko esalama te, nakufa mais na cause juste. C'est pour ça moni Ditanda Caleb atelemaki, alobi atie motu motu mpo aboma biso ate, tokoloba ntina suka. E nabengi baserviteur, boya totelema à cause évangile, togagner, torécupérer baâme, todépeupler monde ya diable, topeupler lola. Bientôt là epo azosala retour, bamercenaire esi bakwei na terrain. Le diable a compris ke naokende déjà enfer, mais naokende nga moko te, parce que enfer, il faut nakende na baaccompagnateur, tokende na bango na kati affaire. Et po asala nini? Ayebi ke Acte 2 17 ezojouer des rôle nango: je répandrai de mon esprit sur toute chair et vos fils et vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards auront des songes. Et diable abi nakokende nga mo te, nga faut na système église, faut na système église pour que na gagner baâme, tokenda bango enfer. Nakotika bato ndenge wana te, nga nakoki nga moko te enfer, faut na récupérer bakoliti na nga, tokenda bango. Atindi bafaux prophète na terrain. Nde Matthieu se prévoyaki déjà: ils se lèveront de faux. Et puis Bible elobi na ntango bato bakozwaka te, ezosepelisa bango eta biso mate abi abi oyo ya révélation, il faut raison. Ah my God, nde omona. Bajeune serviteur bazokende mbangu mbangu, akazwi foulard na ye, voisin na ye apangusi pasteur wana, afukami, batia ye maboko. Botutu na botutu bozozwa. Lelo bandimi bakoma bafanatike ya baprophète na bapasteur na bango. Eloko ozo nini? Bajeune serviteur na perdition yango oyo. Nyonso eza kaka. Il faut tika bafanatike ya Christ. Tokoza bafanatike ya bapasteur na biso, tofola fanatike ya Christ, parce que pasteur akopengwa. Mais soki natikali fanatike ya Christ, ata pasteur apengi nga, natikali pas Jésus. Mais soki na fanatique ya pasteur, soki akoyi, toke na ye ensemble. A moto akobeba même lobi, c'est plus possible. Ba Eli bazala séduit. So soki Eli oyo otielaki motema azwa séduit, osuka. Yo osuka, Osuka wapi? Seke molongo. Oke molongo. À vrai dire, totia espoir pa Yesu. Nga na nzete, bino ba étape. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Ça veut dire, sans Jésus, eloko esalama te. Sans bokoko. Yoka Bible elobi: celui qui croit au Fils a la vie. Jean chapitre 3 verset 36. Celui qui croit au Fils a la vie éternelle, mais celui qui ne croira pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. Ça veut dire, oyo akondima Yesu te, faut andima nani? Selon prophète Jérémie, faut azongela bokoko, parce que sort ya verset oyo, colère, colère ya Nzambe eza likolo na ye. Nde nayoki bino bajeune serviteur, tout bolandi bokoko oyo, oyo tout bozomona yango, lobi eza révélation. Bon, parlons abi la haute spiritualité. Quelle spiritualité? Nini yango ekoya? Mosu abi spiritualité en dehors évangile. Spiritualité mosu ekoya en dehors évangile. Donc ça veut dire, à part évangile, il faut okota na dimension mosusu ya spiritualité pour odécouvrir biloko oyo. Spiritualité wana euti wapi? Euti wapi en dehors? Parce que Christ nde comme sorte évangile. Ça veut dire, soki olingo ozwa spiritualité en dehors évangile, c'est que faut ozwa en dehors ya Christ. So libanda Yesu, bilobi libanda Yesu eza kufa. Seke oyo baokeluka eza ya nde baokeluka. Mais bazokende luka liwa, bakokende luka liwa. Nde omoni bajeune ebele lelo babeba motu. Omoni jeune, mais aotamba normal, mais soki otali raisonnement na ye, on dirait ekomi obeba. Mais biloko bazoinitie bango. Vraiment. Bonganga kala ezalaka bakumbi oyo na bokende na ndaka nganga, mais lelo ekomi ti baotioka maboko wana mate, ozoyoka bazoinitie indirectement déjà, okota. Bainitiation moko inconsciente. Oyeba te, mieux ozala sorcier conscient, ozala sorcier inconscient. Bakolesa oyo bato sa koyeba oboma ta ebele, mais soki akosebele biloko soki oboya. Ok, merci beaucoup. Eloko vraiment toyelaki todévelopper yango wana, mais tokende mwa deux ou trois questions mpo tolibérer mpe loko olobi oza na programme. Nayebi te, euta olanda pasteur Marcelo na na nani na 20 mai? Nalandaki ti mbula ebeti. En pleine mbula, afukami, azosambela. Mpona yo, nini oyo retenaki? Akende prière, bakesala, baclôture prière, azalaki na drapeau ya Congo. Congo eza malade, parti moko ya Congo eza malade. Nalobaki jour moko na église na biso, soki eza na baserviteur ya vrai na Congo, toprie mpona Congo, Nzambe akotela Congo, parce que Congo komi abandonné e bato tu baza baennemi ya Congo. Nayoki badéclaration bato ebele ke Wemba abetisi mbula. Laissez les morts enterrer, na ngai nakoma na question. Laissez les morts enterrer leurs morts. Esprit ya moto akufa ekoza mpe na pouvoir likolo mama, parce que babi par rapport ya badire oyo pasteur Marcelo aloba mpona papa Wemba, en tout cas atutisaki mitema bato, famille Matonge, voire même Congo oyo biso, bato bazalaki desi. Pasteur Marcelo aza nganga Nzambe, aza likolo ya milimo. Nzambe adota ye puissance oyo ezodomine, voire même esprit démon. Nguya moko te kouta na cimetière ekoya kointercaler mosala Nzambe esalama te. Nguya moko te kouta na kunda soit disant ya Wemba ekoya ebetisa mbula mpo activité wana esimba te. C'est faux et archi faux. Bato basepela obe basepela te, Bible elobi kosepelisa bato te. Mais lolo esepelaki na baâme oyo baza sauvé, basepelaki. En d'autres termes, tokoloba mbula ezalaki ya bénédiction. Mais pour la bénédiction, en plus toa mpe na saison de pluie. Bakendaki kolouer libanda ya stade, eza na kati ya stade, libanda ya polele. Soki bisanga, soki ezalaki ya couvrir, ata mbula ebetaki, ngo asalama te, ngo asalama kaka te. Mpe mbula ebetaki, baprière epe kaka te. Naotya video moko ya ndeko na biso Odile Manzaka. Olelisa peuple congolais mobimba mpona likambo ya papa Wemba. Pour comprendre ke biso te motu tosalaka bato, bino mpe te motu bosalaka bato. Et puis Nzambe adépendaka na prière na bino te. Nzambe mpe asalaka bino te mpo bobongamisa bato. Mais Nzambe asala bino booriente peuple na ye esika oyo il faut bakomela. Mais lelo bolongola mateya ya kosunga peuple, peuple de Dieu. Lelo botia futilité, botia kistar, bolongola Nzambe, kombo ya Nzambe na bolongola ela kombo ya Nzambe, bolongola griffe wana, bomibamba trop ba griffe na bino. Lelo bandimi bakoma oya na ba église baoloba Nzambe akingandi biki bakoma oloba Nzambe pasteur Kingandi bikisanga sans que bayeba ba Nzambe nini oyo bino bosambelaka. Oui, pasteur Marcelo, mwana Satan azalaka te mpo Satan asala moto te, Nzambe nde asala moto. Mais na sire biso toza na matonge. Lobi obetisi biso mbula oyo tokanaki te. Tobimi toke koteka te likolo ya mbula oyo yo obetisa elobi. Lobi yo oyaki oteya ana matonge. Ezali journée na yo ya suka ya kilt. Est-ce que ndenge oza wana na ndako o comprendre te ke Nzambe a Nzambe? Amekaki koloba mwa par rapport ya ye mpe azalaki parmi bato baevokaki makambo oyo nalobi, ezali makambo oyo ayokaki wana matonge parce que ye aza na staff na matonge nde amemi yango na tele par rapport ya badire na ye. Apesi exemple ya pasteur Denis Lessi, alobi pourquoi pasteur Marcelo akokoloba na, euh, na, na, akokoloba na papa Wemba oyo esi atika biso, mais moto aza vivant aosala ba bêtises oyo ezomonana bazokoloba na ye te. Bon, andoto te, mais totali lelo Denis Lessi soki omeki kotouche ye ayaka ye mwa alobaka ayeli yo matie. Ba serviteur de Dieu ebele lelo bazokoka koconseiller eh, mosali na Nzambe te, le prophète Denis Lessi, mpo aobanga karoyelo mpe ya lokuta to ya solo. Na répondre non notre sœur Odile Manzaka, moto akosala erreur te na mokili eza mwana aza na kati ya libumu ya zemi na moto akufa na Yesu nde bakosala erreur te. C'est-à-dire oyo atikali na mokili akosala ba erreur, akozala mpe na ba défaut. Oui. Ah, ya mibale, ah, donc c'est normal aloba na papa Wemba oyo atika biso. Esi atika biso déjà ti. Mais toparlaki na esprit ya Wemba, tondobela Wemba ye moko te comme individu, alobelaki na Wemba comme esprit. État mobimba oyo ezalaki impliqué na génération moko boye. Et génération wana mpe, à vrai dire, eza génération babebaki, génération oyo baimpoli, génération bandeko bude bato, génération oyo bagayare zéro, bakotiaki mbongo na elamba, basomba mapango te, alataka kaka mais ashe bango na matonge, alataka kaka ashe bango na kasavubu, alataka kaka mais se bango na kalamu. Comprendre? Esprit Wemba. So tolobi vérité. À part biloko babotolaka na temps affaire ngulu. Wemba tiki nini na Congo? Atake saper. Lelo tokende na nini na esika mo tokende découvrir ba œuvre Wemba eza wana ngo. Nayebi te bapropos na yo ezo engage kaka yo nga na eza eza te. Tokende te esika mona mausolée mo tokende ba œuvre Wemba tikaki saper na Congo no maison na biyema nini Wemba tikaki na Congo. Maison nini oyo tobanda kotala to ata bilamba Wemba alataka na ba année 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 banda film ya La vie est belle. Il fallait bilamba na batiango quelque part to ya kotala yango. Et bilamba Michael Jackson ti lezo kotisa mbongo na famille na ye. Bon, yebisa biso na Congo awa elamba nini ya Wemba ekotisa mbongo? Maison d'habillement nini oyo batiki? Mapango nini à part lupango ya branlement batikela ye? Bapesaka ye nini? On dit soit soit tokanda etekama déjà. Etekama. Bon, oyebisanga mbolo kai kuna lupango ya famille eza ye te. Lupango ya famille. Bon, asombi elamba ya 13 000 $. Parce que bilamba alataka déjà na talo. So ye ata na bangale moki ya bakosomba yango mpe lupango. Bon, question. Papa oni Wemba tika. À part bana oyo basekitona bambudi pasi bala. Oui, aza artiste to honoré. Artiste akufaka te parce que ba œuvre netikali comme musique. Oza œuvre esprit bon, ba œuvre matériel boye. Eza wapi? Tokota mpe na baloyenge, torépondaki Marcelo na ndenge mabe na baloyenge. Hein? Bon, ata Zakari Babaso oyo arépondaki Marcelo. Na répondaka ye. Ke ba pasteur ba bazoba te, ba ba intelligent, ba ba licencié, baza ba gradué bazali. Baleki na mayele musika, ba pe bandimba respecta bango baleki na mayele musika, bana mbongo leka o musika. Yo yo okotaki politique awa nsima mama Olive mbangu mbangu awa ozwaki mbongo nyonso ba bandako otonga bapango otongi wana Zakari. Oui. Bon, Wemba oyo artiste azwa mbongo liboso na yo Zakari, non? Bon, biloko yo tongi, Wemba tongango. Ça veut dire boloko mbiri na bayere biso bozala conseiller na ye. Bon, bino bato boloko na nde bokumisa ye papa Wemba kende liboso. Bino bosombi mais ye asombi te. Bokumisa bilamba na olata mais atiki eloko te na bana na ye. Vote na bino bokotelaki ye, yo si ozwa mbongo nokende opesa bana Wemba. Bino opesa mwasi ya Wemba. Mais bana Wemba mpe baosouffrir te. Ah. Baosouffrir te, baosouffrir te parce que baoluka baa bana mibali te. Mibali baza bana basi baza baoluka. Basi baza mabala na bango. Baosouffrir te na niveau bana Michael Jackson. Zonga biso par malasa Michael Jackson zonga biso. Mais Odile Manzaka bi pe bino c'est le moment yango boluka bo gagner âme ya ya Denis Lessi oyo ekende déjà na. Le problème ya âme ya Denis Lessi eza na bato mosusu to gagner mopagano oyo andimaki nano Yesu te. Denis ayebaka vérité. Apesi vérité mokongo. Bible elobi aza dignité pour na royaume. Solution ni botrouver pour na ye. Solution etikali ye na Nzambe na ye. Le jour akozala zwi conscience na ye atia yango en place, abi Nzambe nazongeli yo, Nzambe akoboya ete oyamba ye. Le jour akozongela conseiller ye. Mais toujours azangi ba conseil. Bapesaki ba conseiller na privé, na privé, bapesaki ba conseil na kusi. Azwaka ba conseil ti biso toyebisaki ba conseil. Ezongela Nzambe obandaka na ye na bomwana. Nzambe obandaka na ye wana eza yo oza na lelo te. Nzambe ba série ozalaka na ye wana. Nzambe akolukaki na ba retraite. Nzambe akotangelaka ba Bible. Atikalaka le même hier, aujourd'hui, éternellement. Monene na yo akozwa mbongo na yo mbe mituka soki bandako na États-Unis eleki bonzambe te na monene. Abisi bozongeli ngai nazongela bino. Ekipe taille te, ekipe kombo te, eya na problème ya renommée te. Mais soki ozongeli ataki âme azongela. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Tokomi presque na suka lelo mboka na biso Congo ezo souffrir na ba guerre na est. Lelo donc ba réalité eza ebele oyo ezangisi biso kimia na mboka na biso Congo. Nayebi te rôle nini église ako jouer pour mettre la paix par rapport à ba guerre oyo toza nango, soit nayebi te na domaine spirituel, soit na domaine nini, na domaine nyonso kaka, donc apport ya église par rapport ya guerre oyo. Et puis moi liloba mpona bandeko baza na est ele mosusu bakozwa libaku kolanda biso, okoki koyebisa bango nini? Église to prier, prière ya ba saint, Nzambe arépondaka yango. Prière no asenga te tokesenga présidence mbongo oyo tosangana to prier eh, eh. Na volonté na biso ni mbongo ya présidence, na bolingo ya mboka to prier. Naosenga te prière bapasteur basala bakei tosenga mbongo wana ya prière te. Biso moko conscience biso soki mboka oyo eke lelo biso tokose trouver wapi? To prier na bomoko na bosantu nyonso, Nzambe arépondre. Ya mibale, ndenge neti bakonzi na biso ya mboka, soki tolanda kaka diplomatie, diplomatie ndambo ya terre ya Congo ezokendaka ndambo ndambo. Bango ntango baye kofrapper Congo, barespectaki diplomatie te. Ntango bazotouche bato, bamama bazoviole, bamama bazokata bana mike, namoni parti moko babomi bamama na bana, diplomatie ezalaki te. E monde entier ezokokoloba te. Namonaki Ukraine na Russie awa, ntango Russie afrappe Ukraine, monde entier to ekonanaki, tokondamne acte oyo bozwi embargo combien d'années oyo banda en 1994 bandi koagresse Congo na Rwanda. Parti nini ya pays oyo baeuropéen, occidentaux nini batelema bakondamne acte wana? Ça veut dire Congo tose retrouve lokola bana bitike biso moko na kati ya tesanga et tout le monde nayoka na mboka moko soki Madagascar soki mboka nini yango baza d'accord ya koaccompagner Rwanda na M23 pour que basisa liti na bango. E bakei lelo bayokana, Tshisekedi aboyi accord na bango ke M23 asengaki accord bayokana. Notre président a refusé. Oui, il a raison korefuser. Oui, toresala eloko muza bisa biso la guerre ezala longue mpe populaire, to continue tobattre. E bato oyo baza baleader ya baguerre wana, biso tose confie mpa na bango, nzoka bango nde baza baauteur ya baguerre. États-Unis, France, Angleterre baza na nsima ya Rwanda pour que bazwa minerai. Libanga moko kutu obima na mboka na biso na est awawa, soki obeta yango bozopela moto. Et puis combien de bombes chimiques oyo ekosala na libanga wana? Tokeba parce que lelo RDC eko déclencher troisième guerre mondiale. Parce que miso na bango tokomi na kati ya RDC, toluka parti oyo baza na accord te na baeuropéen, ça veut dire eza Russie. Nini Gabon akotosala eloko wana, mboko su nini oyo, soki Guinée, soki nini Guinée, soki Guinée boye, Burkina Faso, lo bakei na Russie. Bon, bato bazobisa biso tonégocie, tonégocie. Soki ozalaki bamama na bino nde baviola bango ndenge wana, bandeko na bino, se bango bonégocie. Nasepela na président Mobutu na histoire moko eleka kala. Babelge babeti biso na Belgique, Mobutu atelemi na sere, asali meeting, alobi: "Lolenge basali bana na ngai, tokosala bana na bango ndenge wana." Babeta babelge na Congo awa, babwaka biso na mai. Style ezalaka mama akuti mwana azobunda, babeti mwana, ye na kolela, azongisi ye: "Kende kobeta." Kende kobeta ye, ça veut dire obeti mwana na ngai, na kobeta yo, ye akobeta. Soki ye oleki makasi boye ebele, ngai bona koti nde biloko bangala bayaka yango wana ti. Pardon, papa Bemba, oyelaka biso guerre ya Équateur ti Kabila asengaka négociation, okendaka na Centrafrique kokende soutenir bango mpo balonga bitumba, balongaka. So oyo eza mabele na yo moko. Tosengi na gouvernement koya oyo, bozongisa nano Bemba, atikala kaka wana na ministère ya Défense. Biso tosengi, population tosengi atikala chrétien, mais en tant que Congolais, donc atikala nano wana. Torappeler ye, toyebisa ye ke guerre wana wana, possibilité osilisa yango. Papa Bemba Gombo, toyei kosupplier yo. Kongo oyo eza mabele, héritage batikela biso mpo koko. Soki toperdre yango, esili. Goma, soki toperdre yango, esili. Ça veut dire richesse ya Congo ekei. Tokorécupéraka yango na coin nini? Kabila ya awa, batekela biso parti ya Angola, parti moko boye esanga na Angola, soki mboka nini, Kayemba, ekenda lelo akoza Kabila. Bon, lelo oyo soki Goma eke lelo, bakoba nini? Tshisekedi avandi Goma, non? Papa Etienne alobaka pas de négociation na barwandais, ayebisaka bakangela ye biso motu wana rwandais bazokosala na Kigali. Yo atake mwana na ye wana, makila papa Etienne na nzoto na, ça veut dire tous les Rwandais bazonga na mboka na bango. Pas de négociation, tozwa no diplomatie, totia na se. Bacongolais baza kuna, bazonga na mboka na biso Kongo ya monene. Barwandais baza, bazonga na mboka na bango, parce que Congo eza déjà filtré, y compris bacivile oyo barwandais bazali awa, bana ba information. Rwandais afandaka na mboka na biso, asalaka te, mais abimaka na ba 100 dollar, ba 200 dollar, azwaka mboka. Bachef du quartier bofandi na baavenue na bino, na baquartier na bino, combien d'étrangers? Se boyebi banombre na bango. Nga na quartier nafandi wana, barwandais baza, no nombre na bango toyebi te, toyebi nombre te. Chef de quartier, bi nombre baétranger bana quartier te. Bon, Rwanda akota, ofutela na avenue na bino, na quartier na yo wana, chef de quartier ozodirige, est-ce ocontrôla ye déjà? Ndenge abimaka na ndenge akota, ocontrôlaka ye? Mosala asala, koyebi? Est-ce si bospiona ye ata ntina butu? C'est pour cela information RDC bazokende nango ntina Rwanda. Armes infiltré, politique infiltré na baquartier, na bapartout, na bainstitution nyonso ya mboka, na armée. Comment général congolais asalaka na Goma, mais ndako no ezalaka na Rwanda? Akendaka tali mwasi nde na bana na Rwanda, mais azodirige armée na Congo a na Goma. Général colonel, colonel congolais afandaka na Bukavu, mais ndako no ezalaka na Goma, na Rwanda. Comment militaire rwandais akodirige troupe moko boye na zamba, na guerre oyo, moma oyo mboka na bango ekolo baklia na ya tribu na ezobundisa biso? Yebisanga, ozala pour bino, boza pour bango? Ozalaka pour bango. Bango tu tosuki wapi? Baza mpe ebele. Na armée mpe baotoboma colonel moko, je crois. Ya barwandais? Ya barwandais. Azalaki na FARDC, mais aopesa bainformation ya FARDC na Rwanda. Ebele bakangaki bango awa, bana bainformation. Ebele misusu baza batikali. Oui, baza ebele. Baservice boza wapi? Baservice ya enseignement boza wapi? Biso bacongolais tozolela. Naye kosenga peuple congolais partout azali, bandeko bazokufela, bamama bakufeli bana, bakufeli mibali na zamba, na Goma, Beni, Butembo, Rutshuru, ntina Bunagana, partout bozali, botrahir mabele na bino te. Monguna ayaki, apesi yo mbongo po oyebisa bango esika basoda na bino bakongole bazali, parce que bato bakosubir conséquence eza biso. Ma oyo Uganda, Burundi na Rwanda, bafamille na bango bazovivre kimia. Koteka mbongo mboka te likolo ya mbongo, koteka mboka te likolo ya idéologie bapesi yo. Willy Ngoma, porte parole ya M23, soit disant congolais oyo oza, makila ozosopisa na RDC ekofuta yo. Olobelaka makambo ya Bible mingi, nayoka ko makila Abel egangaki ya bainnocent. Abel azalaki innocent, egangaki likolo ya moto ya Kayen. Makila bacongolais ekoganga likolo na bino. Otongi bandako baétage awawa, bolingi guerre eza na Congo mpasi bino bolivraka minerai kende me bandako oyo eza bandako ya makila. Bino bokozala te, ekofuta na bana na bino. Bino bokende bozosenga dialogue. Maintenant nakosengela bato bakufi dialogue. Vraiment, vraiment. Bino bosenga dialogue, tofanda toyokana. 1 23 bo question makilo esopani nana Ezonga. Bango est-ce bokozongisa ngo? Mokili eza ya Nzambe, milimo bozoboma eza ya Nzambe. Nzambe akofuta bino. Nabandi na suka. Merci beaucoup, merci serviteur de Dieu, l'homme de Dieu. Merci pour la disponibilité na ndenge ndimi kopartage na biso moment oyo. Merci na bainternaute nyonso et puis bien sûr baabonné to ya HDD Solution, bao bazwi bakolanda biso. Obosana te kos'abonner et puis kolike. Merci na mon vieux José Botamba, nayebi ke ozala na biso toujours ensemble na HDD Solution. Merci à Montréal, Randy Dikambi, merci à tout le monde. Donc soki émission esepeli sur s'abonner, partager et puis liker, eza manière, façon ya kosoutenir biso. Merci. Soki Nzambe azongi te, tokutana prochainement po tosolola lisusu na invité mosusu. Merci beaucoup.